na 2023 baba mesala koyiba to encourager bino boya su koyiba okuta na peuple mbala oyo mais c'est Tshilombo akomi na ba milliards na ba compte na ye soki ya zo récompenser Kabila ba yaki pour le défendre Kolo oyebi bien sokola ndel na régime ya Kabila soki ozalaki kolba mabe ya Kabila tango okoti na boloko ba okende ba corrompre yo ba lave moral après ko bino ba biso okomi mutu na biso civique alingi mboka na tali peuple na ete peuple congolais biso toza déterminé toza soudé comme un seul homme to repose sous takate to pe espace au ben ali falasé na bato moko boye ba est-ce qu'on manipule soit avant 2023 ou la 2023. Monsieur Jean-Pierre Mbemba Gombo et Monsieur Katumbi eloko na kosenga na bino bokende bosala comex botika distraction na kati ya politique congolaise baluka ba trouver solution ce qui Félix Azokokate a démissionné aloba na eke na kokite parce que peuple congolais azonyo kwa mamingi. Mote papa journaliste. Bon, comme on a une trésor Mondonga Lola, Lazare résistant et incidé, na place ya Gombe Awa. Merci pour mon tour notre papa journaliste. Na lingina ya nola oboy. Omoni balobaka no ndefu jour ezalaka ya moyibi. Jour moko nde ezalaka mokolo oyo mokolo eloko ayaka kanga moyibi. Lokola biso peuple esi bayibi biso bokonze mbala ebele bali na mibale te. Tukoto ko mba misatu ba ko yiba biso kaka. Eleki déjà ebele. Bayibi biso na 2006. Bayibi biso na 2011. Tokoma na 2018 Kabila Hippolyte Kanambe azusu bokonzi ya peuple ayibi yango. Yango tolobi boye maponami ya 2023 toko kende na yango. Maponami ezali pe yango to souhaiter ke ezala. Pe yango nde kozala. Yango tolobi boye na 2023 baba mesala koyiba. To encourager bino boya su koyiba. Boya koyiba okuta na peuple mbala oyo. Mbala oyo. Non que les selon moko ndeko moko na koyebisa ngai que le 4 janvier moko boye le kana to yebaka te ke makambo ko salema le 4 janvier. Mais to kama ka boye sima lisano ya ndembo ya makolo e bongo ni makambo misusu. Nde yango to komona ngo pe na 2023. Na 2018 to fonaki kimia po to monaki to koprenaki makambo malamu penza te. Mais mbala oyo si to comprendre biso peuple. Yango tolobi na 2023 ne moyiba mesala koyiba aya su koyiba na 2023 ako skuta na biso peuple 2023 makaba ko détourner sous peuple ko konze sous peuple ndenge ezala ki ekozala te mbala oyo to biso to ko voter nde wana ko travailler pour la peuple la nation mobimba. C'est ça papa journaliste. Papa journaliste, merci pour la motuna na yo. O moni soko ko loba bongo. Mobeko likonzi ya mboko to bengi constitution. Elobi ke mokonzi oyo aponami na ba congolais, to pe président de la République aza en place. Aza na mandat 5 ans. Renouvelable que une fois. Donc après 5 ans, il faut m'apponami salema. Ndeko soki o soi-disant mais c'est Tshilombo aza na pouvoir o Kabila pesa qui est Kabila mo ta Kabila pas aza mandaté par le peuple te biso to yeba clairement qu'il est mandaté par mais c'est Kabila Hippolyte yango to lobi boye pour ma pour la messe na mboka na biso ezali dépendre na mais c'est Tshilombo te et dépend na parti politique moko boye te et que bango balinga et que toke na recensement toke ne boye na pour la messe salema ezo bango te ezali mobeko likonzi ya mboka nde lobi ke après 5 ans il faut ma pour la messe salema ndenge
mobeko likonzi ya mboka na biso ndenge lobby après 5 ans mapona mi fe salema yango to ko sela ngona 2023 fe salema eza na choix moto te eza te moto mo tindika biso alo bateke tokenda recensement oboye ombongo eza te oboye etali biso te mbongo mboka o Congo etondi mosolo etondi kita bato bakoyiba mbongo koleka mbongo esenge tosango maponami mais c'est Tshilombo akomi na bamilliard na bakoti na ye soki ye azorekompase Kabila lokola mokolo euti eleka mokolo ya mitano euti koleka ya poso euti kolisila Kabila azwaki lifuta na ye azwaki mosolo na ye kasi keke $1000 oyo Kabila bapesi ye epuis na salaire ya mese Tshilombo lokola azwaka $2 millions apesaka Kabila 30% etake commissionnaire apesaka ye 30%. bandeko na ngai etali biso te nyonso toyebi biso eloko te biso tolobi eke mboka eza na mbongo mboka eza na mbongo eza na mosolo ebele eza na mosolo ebele bakopesa biso raison moko te 2023 élection ou pas ou bien élection ou bien départ ya mese Tshilombo na Kabila Hippolyte c'est ça oyo biso peuple tozodéclare yango wana 2023 élection ou départ ya bato mibale wana FCC merci pour la motura notre journaliste pour la kosukisa FCC azoka kosadere na lamuka te lamuka eza mutu te lamuka eza peuple mai teke baopportuniste mibale bakendaki balingi basonga biso peuple tokange bango porte oyi bango te bemba na Katumbi papa bameka te bamekaka bozindo ebale na mosapi te baya na kati ndo eba bozindo nango bamekaka bozindo ebale na mosapi te yo kpeya na kati ebale na nzoto mobimba kuna na kati ndo eba bozindo ebale yo meka bozindo ebale na mosapi baya komeka nanu eke baya na Faden président Martin Fayulu aigle du Congo akamata bateau de commandement ya lamuka apesa Moïse Katumbi le grand voleur du Congo oyo ayiba minere na Katanga ndeko na ngai kosalema te biso tolobi boye FCC aza na place na kati ya lamuka FCC eza plateforme lamuka eza plateforme biso peuple totikali déterminer le seul candidat na Congo ya bandeko na ngai tikala biso papa journaliste le seul candidat après les élections 3 ans après a gardé toujours popularité na ye atikali ferme lokola Martin Fayulu Madidi aigle le véritable patriote oyo alingi peuple na ye mpe alingi mboka na ye aza ene civique te ene civique te lokola bato lokola babemba lokola bakatumbi lokola Kabila Hippolyte soi-disant congolais mais ene civique abomi bakongolais ebele c'est ça patriote moto lokola M. Félix Tshilombo oyo atayi Congo atayi peuple congolais oyo aza patriote c'est ene civique alingi mboka na ye te alingi peuple na ye te peuple congolais biso toza déterminé toza soudé comme un seul homme topesa sous takate tope espace oyo bena lifalase na bato moko boye baye soko manipule so avant 2023 ou na 2023 yango wana ezali message na ngai na pesi bakongolais ya libanda ya mboka na biso Congo na baza kata mboka na biso losako na bino bandeko bakulaka moto na bino bosiko soutenir biso en conséquence bitumba toza nango tozozwa bosomi nango kala mingi te bosomi epesama na biso peuple toza déterminé tozozwa bosomi na biso bosomi ya moko mpe epesama na biso esengi teke soudanais aya to mpe mali aya eza biso moko meme ya congolais to se prendre en charge c'est ça oyo eza détermination na biso mais tozosoutenir kaka toza mal soutenu mais soki les congolais de la diaspora bacongolais de l'extérieur comme de l'intérieur baosoutenir biso na banza bitumo tokenda ngo ntina suka vraiment numéro na biso bokozwa biso à travers WhatsApp numéro na biso numéro na ngai ezali 097 066 41 08 097 066 41 08 donc so contacter ngai na numéro wana en tout cas ba soutien na bino ko za malamu soutien tout ko soutenir biso ko za malamu pour que bitumo to na ngoti na suka merci beaucoup. Bonjour papa journaliste comme on a ngai cordon liki mulopwe ngai on a dirigé tout le poste de la résistance na commune ya Gombe Mobimba. Merci.
Mais tu as une délibération, on va dire, mais tout le monde va changer parce qu'on va reconnaître que Félix Tshilombo a été président de la République. Bon, merci mingi papa journaliste na question na yo. Ba imboka ba fay na mboka libanda. Ba yo kili solo ya mboka na bango lolengisa kotambola que souffrance s'est multipliée. Pourquoi? Pambate élection 2018. Mais c'est tu le mona mais c'est Kabila parce que ba kabala lokuta. Bande connaît diaspora tant bayaki pour le défendre Kolo. Oyebi bien ce Kolandel na régime ya Kabila. Soki ozalaki kolba mabe ya Kabila tango koto na boloko ba okende ba corrompre yo ba lave moral après ko mino ba biso okomi mutu na biso. C'est le même o basel na ba diaspora wana. Kokota boloko ezalaki po ba lave bango moral ba koma na idéologie ya Tshilombo. Pe basani kanyaka tela maboko. Po le loba baluka ba benga Tshilombo président. Mais ngana kosenga na bango boy. Quelle que soit corruption, quel que soit moyen ba pesibino. Boye bate bino bozaki na vision ko défendre mboka na bino Congo. Bozalaki na vision ko défendre Congo. Boye ki pour défendre Congo. Ata lelo oyo e comment ke ba tshebino na boloko. Pote boye ki na vérité. Boluka kutunga na kosenga bilo ba diaspora obozawa. Bo dénoncer ninyo balobaki na bino na prison. Ninyo basalaki bino na boloko. Pote bino boye ba Tshilombo président. Boluka bo dénoncer bande ko na ngai bo fanda te bo ne peka nyaka bo jouana te. C'est ça le message ton en réponse quand on répond pas journaliste bande ko na ngai diaspora bo ki pona bundele kolo ata ba kono pour bino bo bundel toujours moka bo songa simate. Merci papa journaliste. Nakoloba boye. Monsieur Jean-Pierre Mbemba Gombo et Monsieur Katumbi. Eloko na kosenga na bino bokende bosala comex. Bokende bosala comex, botika distraction na kati ya politique congolaise. Tokende kana Suisse. Ko signer charte pour to benga na Kabila. Pour l'intérêt des Congolais, pour mboka Congo sobosomi. Mais c'est quand même non monsieur Tshilombo, ba thérapie ba kenda, ba koma kabakabiliste. Totikali na 4 leaders. Ba matumulu ba kendaki. Ba mbusa ni musi ba kei. Ba kei ko appuyer Kabila a continuer ko assassiner ba Congolais, ko yiba mbongo ya Congo, boke bosali Kristo. Kanisa ki Jean-Pierre Mbemba Moïse Katumbi ke boza batu malamu botikali pene ya aigle pour bo soutenir peuple congolais so bosomi. Mais bino Kabila na monsieur Tshilombo ba créer union sacrée pour na kokwisa lamuka na stratégie maele mabe. Bino lokola boza na vision te bo négliger peuple, bo négliger ba collaborer bino bo kei ko se retrouver na union sacrée. Union sacrée, côté Bokendaki. Et Bonga, et Bemba, est-ce que tu as vu ça? Et nous, quand on biso peuple de l'Obiete, Mbemba, Moïse, Bozala, Kaliso, sur la Mouka, te. Le corps a signé déjà votre caméra, Union sacrée, Bokende libérer la couture d'amour. Déjà, pour Yebi Kabila a préparé au candidat en 2023. Yo Moïse. Soussino Kaka, on brille le visionnaire na aigle du Congo, bon brille Congo, te biso peuple to na sima na bango, to ko soutenir ba otina suka. Papa, bona suki sa webso boy. To bengi Mbemba ya Moïse batina ba otina bango, biso le 9. To kola na Foden House. Le 9, to kola na kuna. Et bon on tout ça, to mona Mbemba na Moïse batina ba otina ba sa double. On est beaucoup de makala makita maputulu mamata oya serabino le commandement la muka président Fayulu c'est moi ma boko ya président Musito c'est fini.
Merci papa journaliste. Mokonzi Aigle, le président élu du Congo. Oh, biso pesa kangwende ya mboka oyo. Likambu oyo tokolobela ya makasi le 3 na matinée politique to nango. Ezali mingi likambu ya ba réforme ya CENI. Pour likambu tali bureau composition ya ba animateur ya CENI. Pour matin toyokaki eza pe na loi bazo benga loi litundula na parlement. Ba ko fote ba loi moko kuna ba loi et contredire plan ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi le président Eli. Ok, vrai plan ya ba réforme. Ouais, c'est tout chango ça en marche. Et ça lui au mwana mboka le président Eli Martin Fayulu Madidi o va proposer na moninga na tonde konaye Adolphe Musutu. Donc matinée le 3 presque 7 mingi to développement mingi to kolobeli comme réforme wana papa na ngai. Merci. Pour la diaspora, bandeko na ngai ya poto ya France par-ci par-là, Afrique du Sud, bakobosa na Afrique tout ça, na koloba boye na kati ekolo Congo moto ekopela depuis M. Kabila noma M. Chilombo souffrance bandeko na ngai moyesa te na ba province mususu bana déjà bakomi kobela bakwasheko mpona nzala. Donc moyesa te na Congo mais nakosema na bana ya poto bwa libanda ba diaspora tant beta kambela na ye na niveau de koloba ete bana Congo nyonso bazonga na ekolo Congo apeti kontinara mafesa na Afrique du Sud koloba ete bafote loi étranger oyo aza na kati ya Afrique du Sud aza na droit ya komarche soki aza na kosala mouvement politique oyo mpona makambo eleka na mboka na ye. Ok, eloko wana ezalaki précis pour nous na Congolais. Parce que politique moko ibimbo na Congo ake na Afrique du Sud, soki yo Congolais menacé ye bakokanga yo na Afrique du Sud bazongso na Congo. Donc bandeko na biso Afrique du Sud bazali kolela makasi ka Chilombo beti diplomatie wana na makamafasa pour ata jibi na yawa ata BBC na yawa ba Congolais bazali na Afrique du Sud ba meka koningana te. Wana bana ya Cape Town na Afrique du Sud nde batina ki ba message wana. Yango bana Cape Town na sengi na bango bo banga te Aigle du Congo le président Martin Fayulu Madidi akobunda kosala akotinga la bino mikanda po bozongisa ba mouvement politique ndenge ça veut dire qu'en Afrique du Sud pamba te bino bana Cape Town mutu bo polisa ka moto pona kobenga na Kabila na kati ya Congo. Merci mingi pe bana Belgique pe bana na pasi bino mbo trop. Bon numéro na nai ezali 090 71 31 549 na bandeli 090 71 31 549 numéro so benga même si na WhatsApp okozwa ngai so po pinga na pelle normal numéro na okozwa ngai na pesi le président élu Martin Fayulu Madidi de sika 20 tikanta mabomba bongo babatela bango mbule bele merci mingi esika ba Congolais so ko ali mbote papa journaliste kombo na ngai papa Chabani. O message pour la mboka na ngai ezotambola mboka na biso ezotambola malamu te. Mboka na biso Congo ezokende pena bien te, ezokende na libulu lisusu. Donc Kabila asalaki 18 mabulu, Félix déjà asali déjà 2 mabulu ezokende ba 20 et quelques mabulu déjà. Peuple congolais aza konyo kwama. Yango tozoko senga na boye. Tozoko senga que baluka ba trouver solution. Ce qui Félix Azokokate a démissionné, a lobanaye que na kokite parce que peuple congolais azonyo kwa mamingi. Peuple congolais a commis na position moko eza mabe. Ce que okei même na intérieur bana ba komi na ba maladie ya kwa shekore ekomi, voire même na kati ya capitale na Kisasa awa. Tala isika tozo sa l'émission. Tala esika tozosa l'émission tala salité kaka mbula moko te mais loko moko ta malamu ndenge ezali mais toza plein awa mais pas même 10 mètres ya hôtel de ville ezali kaka pembeni awa yango toloba boye peuple azo souffrir mais na makambu oyo lisusu famille politique na ye bazokende koloba to kosala to sepela nango te tala loko o kabuya loba na Sainte Thérèse que
gouvernement bana basi bazalité na début tant Félix abandaki ezalika makambo bana basi ache bana basi l'économie tomoni ba ministre bana basi tomoni ka peuple congolais kufanzala na parlement kuna Janine Mabuni bana basi ezokufa lelo bazongisi susu ba mikanda epa ya Félix poto zela susu gouvernement mkoloni tolobi na bango boye ba mettre en garde pour na peuple tant peuple ako chauffer eza océan échauffa na mukolo moko te nde bango bakoyeba esika nini ya kokende malembe nzoi soko tumbi banzoi muto atumbaka banzoi suka nango nzoi apikaka ekaka peuple akopike bango mais Félix tozoloba na oboye makambo nyonso eza nde na mutu na yo eza nango kabuya te eza nango pe bato ya IDPS te 2023 bato bakotalela yo yeba yango pesala noki boyo sala boyeke 2023 lobake ngana kozala te peuple landa makambo pape Tchoni Tshisekedi asalaki biso tokotombola yo na famille politique na yo tokokende tina cimetière na nsele biso peuple congolais tokolele pe pape Tchoni Tshisekedi tokoloba papa mwana otikelaki biso tandenga azoboma biso tandenga nyokoli peuple Félix soki pende ya solo oza mwana Tchoni Tshisekedi démissionner tolobi na démissionner so pe nous avons Tchoni Tshisekedi démissionner penda ya solo po makambo zo sala eza makambo papa tikela ki bisote tozo ndima yango te tozo ndima te loko yo sala mais na pesi peuple congolais nyoso ba baza na Beni baza partout na Bandundu Kasai biso nyoso tozala peuple moko uni makambo tribalisme ezate o lelo ko memela biso makambo ba tribalisme ezali ba manque oyo bozo koka kosunga peuple te ne bokomi kokosa to pesi mbote na peuple congolais nyoso baza na Kasai na wapi toza uni neti tozalia toza plein ya capitale na kata ville biso neso toza ensemble yango tolobi na OK papa tika peuple aza konyokama na diaspora na poto bolemba biso te botika biso te so ça ba diaspora oyo baza ko changer maloba eza ba diaspora te ezali ba miyibi oyo baza na nzala baza na souci ya peuple congolais te bango nde wana eza ba diaspora te tozosenga na bango bana États-Unis d'Amérique France Allemagne Angleterre partout bozala derrière peuple congolais zonyo kwama bolemba biso te botika biso to ebi lisungi ya 100% ya république et vivara na bino na libanda tina ngola pe kuna tozopesa bino sumbote 100% ya lisungi ya peuple et vivara awa na maboko na bino biso moko awa to kokate parce que Chilombo ba soldat afutaka bango takosa bango $400 lokuta ba fonctionnaire bazali na ba 12 mois no payé bana classe kutu koloba kutu te makambo gratuité wana kutu eza fwe ne bana kisasa balobaka eloko moko eza te lokuta na minute toloba ngai na uti ko benga na bana na école batanga ka na école ya Nerombungu est-ce que kuna ba gratuité lisusu eza te lokuta wana papa bazokosa biso mai ya komela pasi courant kutu eza te eloko moko te